liboso ezali refoulement oyo ba refoulé bande ko na biso na kati na Brazza. Bazongi si plus de 1300 congolais na kati na Brazza. Combattante, soit tu libérer mboka na biso te, soit aider biso pour la libération Congo te. Un jour ya bango ya bango pe mboka roboto, ndenge mboka Angola, ba roboto aso ba libérer ba aider biso te, bazongi c'est pas la sécurité. Sans la religion zonga okota na armée boye boye. Era songi eloni basalaki tozolo baboye Morgan kuna si babomie donc boke banabino la biloko ko ndo li dobe mboka wana toka nga batu nyo so ndosambi sa bampeto boma bango po moto mwa o mika ko zalate le po lika mo risu ko sala to che biso ni so motema papa ti seke di to che poa election to kende kuna tilelo eloko mbokote chiko yo tu wasi. Masolo ya sika lelo toyambeli bino les deux combattants oto zaka na bango tango nyoso na kati na Hollande kasi lelo tozali na kati na Hollande te tozali na kati ya Belgique bino moko tozali komona ndenge sika tovandi tozali na kati na Belgique toye a poto sola makambu oyo actualité oyo nyoso esili koleka na kati na mboka na biso. Yambola banda na kopesa nanu mbote na baye nyoso obo mesani kolanda masolo ya sika na kopesa mbote na bino nyoso obo lingaka vraiment kolanda pati la belle na kati ya masolo ya sika na kopesa lisusu merci na camera woman oto zali na ye na kombo ya Chanel Jones yende mutasimbi bilili vraiment ya masolo ya sika sije na biso tola ngola mukona lelo bandeko tokobanda nanu na kopresente bandeko bapesa bino mbote. Mbote ndeko koko aluozi. Mbote mama journaliste Pati Labelle masolo ya sika. Mbote ndeko Goliath. Mbote mama Pati Labelle. Moi je représente bino lisusu ezali te po je crois que bato déjà bayebi bino bisika bazali kolanda biso. Mutu na biso oyo toye nango ya liboso ezali refoulement oyo ba refoulé bandeko na biso na kati na Brazza. Bazongi si plus de 1300 congolais na kati na Brazza. Vraiment esali makelele mingi batu mingi balobeli yango manière oyo bazongi si bande ko na biso vraiment ezali manière moko ya malamu te bokolo banini pona likambo wana ndeko koko. Mama journaliste omoni erto lobaka i politika nambe dégage nyonso tu ezoko takaka na cadre wana soki mboka na biso ezalaka bien mbele bazoko banga congolais mais biso moko nanu ba Rwanda o base pa na biso tozoko kobengana bango te to mi lela lela kaka po Congo Brazzaville abengani ba ndeko na biso ba Congolais o bakenda kuna Congo Brazzaville eza na ona 2 millions d'habitants ya pamba biso toza 70 millions millions d'habitants donc ki ni ya pamba eza na 12 millions donc toza 6 fois plus que population ya Congo Brazzaville moimba o leto se revolte to bengana i politika nambe mboka na biso ezongela souveraineté nango po ba na pe ko respecter biso. Ce qui est déjà pays sous occupation. C'est normal. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Nambe pays na biso komi libéré dans ces cas ba tu baba na ko respecter biso ba tu na ko banga biso yangonde eloko na ko loba po na minute po atato mi leli atato condamné président ya Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso mais faut il peut ça ya biso moko po toni ko se soulever te soki to za na gouvernement moko responsable ya makasi à cause ça la paix réciprocité to zui pe ba congolais o ya Brazza baza côté na biso to bengani bango to zui bangolais to bengani bango to zui ba rwandais to bengani le Congo o congolais. Tout ça, l'irréciprocité. Mais le gouvernement est tellement faible que bako ose même pas. Pourquoi l'enga, bazo l'enga, wana bako koka même pas, koka ta ba relation diplomatique na Congo-Brazzaville. Yango wana donc, nyo se zaba konze. Eza ma solo belé, toko yko loba mama pona makamba ba refoulema oyo. Partout ba lingi bisote. Mokili mo bimbe lingi congolete. Pourquoi? Parce que biso moko tondimi, étranger aya na ye a konza biso. Siko soki ba bengani biso kuna. To sala ni.
biso beto benga na betranjo basé pana biso en commençant par Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila ingeta mende kokoko na kokoka na kati yote orobi ete ba ini biso poto zana étranger na kati na mboka na biso kasi likambo ya ko ina ba congolais e bandile l'hôtel ba mboka oto zana bango pembeni pembeni e banda na ngokala yango tozolo ba dignité ya l'homme congolais dignité ya biso moko batu soki dignité eza e pa na biso ba congolais ba ko banda ko respecter biso ba banda makambo wana kala parce que ba gouvernement na biso eza toujours incapable ya ko protéger ba population nakati ya Congo pe na libanda ya Congo zo exemple à Kivu Rwanda utie pa na yaye na Congo abomi batu siko soki yo kimi na Congo Brazzaville ba bomi yo ba refoule yo ole la ndenge nini po ba lingi biso te bazo kote la biso ti na kati ya pays na biso bazo boma biso tozo ko ko se défendre te yango na zo lo ba ke cause pendant profonde za wana soki biso moto komi capable ya ko bengana nanu ba Rwanda na ba pa o bazana na kati ya mboka na biso e ko permettre biso siko batu musu pe banda ko banga biso ke soki to bengani Congolais Congolais pa ko bengana kuna lelo ba bengani biso Congo réaction salamini réaction mon côté ba protester te ba bengani ba Congo la Brazzaville te ba kati ba relation diplomatique te ba ko wana ezo kati sa tongo midi po ko zo continuer nango makambo ebanda kala mais il faut mettre fin à ça pour to mettre fin à ça il faut toujours un gouvernement moko responsable dirigé par un vrai congolais un nationaliste un patriote un combattant ingeta ndeko goliate même mutuna kaka nayo lokola makambo wisili kolika na kati na Brazzaville lokolo banini vraiment maman journaliste ezali pas mingi makambo eliki na Brazzaville pour la vie ezali première fois te oyo ba liya ba sali biso makambo ndenge wana peuple congolais balingaka été partout ba ina biso makasi doko ina oyo komi na niveau moko boye komi ne kwa kindoki kasi elobi na ngonde ko langai koko a luozi ke esengeli peuple congolais asala soulèvement populaire soki le peuple congolais azui droit ya mboka na ye na tango wana moto la moto avant na ko na ye to ko benga na ba étranger nyoso oyo nyoso ba travailler ensemble na Hippolyte Kanambe bangolais ba congolais à Brazzaville ba rwandais ba étrangers nyo so ba travailler les politiques kanambe na tanga to va possession mboka na biso mais pour ngai liboso vraiment na za ko senga la bande ko ngai ba kufi na lo pesa ba condoléances la famille wana ba perdre ba bana na bango ba papa na mama na bango na Brazzaville vraiment ali passe ba to nyo so ça il ka bongo un jour ba refuta vous comprendre tout wana ali parce que to na boyo qualité sur le peuple congolais qui ini makamane ko sala maté je me souviens ces derniers temps maman yo m'to interrogé biso pour la général Tengwes ou Tengwe je sais pas ndenga bo abane ko nyuko la ko ba peuple congolais ya biso makamwana bandaka la même si to vana na poto awa ba congolais ya Brazzaville balinga biso té donc esengeli biso na boyo kanis to na boyo kanis entre biso ba étranger ba ko biso té peuple congolais il faut tellement toujours possession ya mboka la biso Congo na tango wana nde monguna ko kabiso te petro dirige mboka la biso tozana tina o voyager na mboka wana mususu te bangone ba ko luka misala pa na biso do ona ko loba pour le moment mama ya ngwana po ezala ngai pasi makambo ya mboka ya bandeko na biso ba kufa bandeko ba kenego luka bandeko ba kenego yiba te ba mimi na kati ba alite ba kenego luka kasi ba sali bango situation ba sali bango ba congolais ya Brazzaville ba futa qu'est-ce qu'il pense que ba tousi ba boto ya biso mboka ba ba kasi bango yela bango te un jour bango pe mboka la mama mukela ba tousi ba boto la so ba travailler na biso ba combattante so to libérer mboka la biso te so aider biso pour la libération Congo te un jour ya bango pe mboka ba boto ndenge mo pa Angola ba boto so ba aider biso te ba so c'est pas la sikoyo mais ba bi fiti ndenge ezala te ona rolo ba pour le moment mama yangwana. Ok, merci na ndenge bosili ko ya na vraiment na mutuna ona siko tuna bino tokoleka na kende mutuna na biso mususu ba pesi amnesty na 150 personnes na bolimbi si 50 personnes na kati na Congo ba pesi ba toa M23 ba pesi apareko ba pesi na a RPI bokolo banini quand même eza quand même idée moko na yebite ya malamu to eza ya mabe non i politika nambe to yebi deja ba jena ye biso tozo zela ba libere kutino ba libéré Diomindongala ba libéré batu oya babundu ya Congo bakanga ba libéré ba congolais ya solo ba M23 biloko wana toyebi ke M23 eza Hippolyte Kanambe wana eza nango ba mascarade kaka amnesty wana e concerné bisote etali bisote tondimi yango pete etali nango kaka ye moko Hippolyte Kanambe na batu naye ba mende ba papitamba ba oyo nyoso ba Francisca Lombo etali bango etali nango peuple congolais et atana eloko moko te ni de près ni de loin biso tozo zela tomo na kutino libanda tomo na Diomindongala libanda
potondima soki batu wana mibale ba bimite na ba oyo ba o msusu o ba kosela ki bango ke ba bomba muzelo ra Désiré Kabila alors que toyebi ke zaraki ipolitika nambe na noko na Kagame bango ne batu ba bomaka ye ba libere batu wana o bakanga pona procès ya muzelo ra Désiré Kabila Dio Minongala pe Archbishop Coutinho Fernando Ingeta mende koko o j'espère ngam na interroger ki bino mi mikolo si la koleka eleki ça fait un peu longtemps bolela ki bino surtout ah ke o nom moki azali na kati na prison continue azali na kati kasi ba libere ba ute ko libere moki awa to mona ki réaction na bino toujours ezala ki toujours négatif ke non ataku to ba libere bolba ki mingi aminisi o ba ute ko pesa awa pesa na papa ngwanda na kati na bango ce sont des congolais ezaka M23T 8 millions de morts au Bakufi na Congo lelo to komi na 12 millions de morts batu babomi bango bango nde il faut bakanga ezate ke no ba kokosa batu mutu a manifester ki na ye ba combattant musu ya ba IDPS wana ba se retrouver na ba prison kaka boy bo amnistie bango est-ce que mutu azo revendiquer droit na ye bo kangie bo libéré est-ce wana ba obenga amnisti tondimi yango te biso toza na besoin ba libérer le biso batu ona uti kotanga wa Dio Minongala Archbishop Coutinho Fernando, wana neto monike no, ba libere nanu batu oyo. Ba kangande siko yo, batu oyo, ba boma, ba kongole, ba ngonde ba se retrouve na prison. Makamwa ba minisi wana, ezali loko la mutu alie deja musuni, azwi mwa mafuta kaka pakulo na mbebo, alabito liaki biso mi bale ensemble. Doto ondi mabiloko wanate. Ipolitika nambe ba jene nyo sazo sala, tondi mi yangote ye abimane na mboka na biso a libere nde, batu baza ba inonsa, ba oba naiko marche, o baza na kati na boloko, na kati na Kongo. Walande, sava. Ndeko golia ti mwemi mtu naka kanande kukoko. So ki ba amnisti oba pesi epa ya bata M23 na apareko na ARP. Seno yo golubani nipona ni kamuwa. Ndeko nangai mama journaliste Patila Bel. Makambu o ya kopesa ba amnisti oba grâce présidentielle bandi de l'OT. Mobutu se soko apesa ka ministre soko pe grâce pa ya oyo nani o ya kala wa bomaka wa nani na 1968 a utaka Brazzaville mulele to mona ka mulele ya kila kisasa na sima ya ko bomaye to mona wa ministre le ka me na mboka mingi ezaka la kata Congo ya kisasa te na mboka mingi ba to anyo so ba bomaka bango i politika nani bazali male la mabelo ko la puku akala ko la muto ali ko fiba yo mu musapi ozo ke lengi après la sima tangu soupu wale zaki wana musapi ube lengi wana pukwa yoka kia mwini lenge sili na tangu wana nde aswe musapi akachio poso akimi nde konangai ezali makama lukuta ni politika nambe alingi batu wana baya loko la generali mwene nde uto tanga alingaya na kisasa po abo maya sasine na poison alingi papa onore nguanda aya na kisasa po abo maya na poison ubiye na masasi. Peut-être que tu n'as pas un 23, il y a confusion. Un 23, il y a une et c'est le Komoko. Comment on peut faire un ministre en train de faire un Komoko? Mais pour la bande de Moussou, il y a un peu de temps à piéger. Mais pour la M23, il y a un peu de temps à faire un ensemble. Donc, histoire où on a fait sa grâce, maman, tu es bien encore à la Congo, tu es bien partout dans le monde, et souka toujours ma bé. Même on a eu ça, Azawana Nakati, Azali intermédiaire, ou bien médiateur à l'Ikambouana, Souka Moutouana a assassiné. T'as là, bato, Neni, y'a même Bade à Boumbouana qui s'assa. Bote, t'as koufa, Denima y'a Boumansou Moussous, Baki ba député, ba bête ba Massas. Nazan a confiance à moi, Nanate, c'était un illettré, un voix à rien, Hippolyte Kanambe, ou à Lizoba, a eu beaucoup de comme moi, un ministre, sur la Kissinine. A même pas grâce président, c'est ce que je dis. Je vois pas comment il y a un groupe qui et le Kouana, il y a un habité. Et ça, maman Lukuta, maman Longwa, il y a un moutou. Parce que mon peuple congolais, Zoba, pour un nid, il y a un moutou, il y a un golet, il y a un kingo. Il y a la ligne, il peut passer à toi, ministre, il y a l'étranger. Azo Batouna, M23 Pesa. Azo Roger Lumbala Pesa. Mais il y a un groupe qui papa, on aurait un Gwanda. Papa, on aurait un Gwanda, mon bundé, mon nez, il ah, mais ça continue de la prison. Pourquoi ça continue la prison? Pourquoi ça continue la prison?
toko kanga un jour ressemble yango eza ba ba officier basanga za prison makala te c'est lui mais plutôt Laurent Désiré Kabila ezali yene muza bomara Laurent Désiré Kabila ce n'est pas des officiers qui se retrouvent en prison makala eza mambalukuta mama eza question moko vraiment pour langue eza question mo bako sakana nga ite je connais la politique ne monde ko nga bi politique eza mambalukuta eza piège soki papa on aurait ngwa na tema kola ki sasa akai ko kufa soki ndé ko na biso fausté munene na Brazzaville akai ki sasa ke kufa soki ba combattant mususu ya apareko akai ki sasa e ane liwa na bango poto moni ba ndé ba to bemba ba kufi ba député o ba ki voter et ça mambo lokuta azali voir rien a même pas mon wana so la ki sinini nous avons pas couvert cet homme il doit quitter notre pays il est qui pour un ministère biso ba congolais ali nani notre pays est occupé maman na yeb sa ki au dernier matin tout à Rotterdam notre pays est occupé jamais hier asa na droit na biso pas faire biso biloko ko lia ou ba commander biso la mboka wana non toko kangaye toko bomaye toko tumbaye toko sambisaye awa ba kutu tayo ya na belda holandi na mboka la biso kuna te pa ko samba toko kata ye mutuna mwasi na ye wana to yebi yango te mama o na rolo ba pule mama yango wana na yebi te soki ne ko nangai kokwa luo za lika muso ko bakisa oui lika moko bakisa zali na ina pesa batoni oso bazoka ni sake amnisi wana za solo tala morgan oya zalaki chef mai mai bakosi ye sala redition zonga okota na armée boye boye era zongi eloko ni basalaki tozolo baboye morgan kuna si babomiye donc boke banabino na biloko azokosa bino amnesty bozonga to yoka na réconciliation cohésion nationale biloko aneza ba piège azosala bino aza occupant tokobundisa eti na suka morgan amekai kokende ola kontine kobunda babomiye na 80 personnes na ye bango nyonso na moya lelo bakufi donc a bon entendeur sali exemple morgan e servir bino merci mama la kachote tu va la ka ya colonel mamadou oyo okuta yaki na ka ya Hippolyte Kanambe je dis bien na ka ya Hippolyte Kanambe babomiye il a été piégé a défendre ki Hippolyte Kanambe na ba guerre à est il est où maintenant toi la confiance à mutuana te toi la confiance à voir rien on a te toi la confiance à illettré on a te toi la confiance à étranger on a te toi la confiance à sale garçon on a te toi la confiance à zoba on a te oh aimi même pas comment oh aimi même pas comment comment na eh oh aimi peut pas yauta hier fois à la peuple nomade oh azanga mboka ak le copé ça bande kona M23 ministre biso to yebi été objectif la biso dans la peuple congolais mais congolais na kati yote amnisi ba pesi M23 ba pesi apareko ba pesi na ARP bino ba combattant je crois pas que vous en a quasi c'est quoi pourquoi vous défendre les camouane pourtant tant sous to éviter tant sous apareko on dit manaye ko kita ARP on dit manaye ko kita oh bino les camouane maman apareko il y a le mouvement ba combattant soit définir apareko il y a le mouvement ba combattant ezali ya ba combattant ya biso ba combattant papa on aurait Ngwanda à Bundaka contre Hippolyte Kanambe. Tout le monde sait ça. Malgré ça, ma kamusu batuba inaye. Mais asali mo bundé mo nene ekolo. Sokatie ma kola gisa sa ko bomaye. Ndé mo général mo nene tout temps ya batuna ye wana, yé pa ali mutu mo nene so akéyi ba ko bomaye. Au moins que batuna bango M23 bango ndé ba ba sa la gracier le quoi ba Roger Lumbala bango ndé mutu ba ko kende kuna po ba ali tata moko mama moko. O comprendre? Mobulé na ko lomo rocha makola ki sasa te a rozo a grâce présidentielle te a Hippolyte Kanambe. Oyo ko kufa na ye biso tozali toujours awa. To ko loba même chose ne to loba ya mokia. Ne to le la mokia a le mokia ko ma contre biso. C'est la même chose que to va no suna kiti mama na loba na yo. Mobulé na ko lomo rocha ko ne sika wana. Na ye bi ki apare ko ali parti plutôt ali ya même pas parti politique mais ali groupe de pression. Et ko jamais ko kende na sika wana. Pe ba ko ko ndima yango jamais. Papa on aurait Ngwanda ko ndima yango jamais papa mune na ko ndima yango jamais ba liba bunene ko lo ko la ngai pende ko na ko kwa luozi ba ke ne ko consulter ba ndeko na ba 123 ba ngone ba ke makambu wana c'est tout ce que je peux dire. OK to na likambu o etali constitution changement à constitution na sénat kengo adondo ba voter baza pour changement à constitution bozana likambu ya ko lo ba pona yango
Bon, merci mingi mama journaliste pour na likambu ya changement ya constitution. Na banzi bato nyonso pe bazako na banzi to koma pe na question wana pour na élection. Bango baza déjà ko se préparer nenge nini ba ko se ba ko maintenir i politique nambe na pouvoir. Yango moni bazo sala tout pour ba changer constitution wana. Mais constitution wana Ba changer te biso bitumba na biso eko continuer toko kendaka jamais belection na ipolitika nambe yango moni to ye awaneke ko ya roi oyo oya boma bakoko na biso poto lakisa ke toza déterminé alinga te a changer ko jwa changer te toko benga na bango toko tika te bitumba na biso eko continuer ingeta ndeko golia te changement ya constitution za na likambo ko loba pona yango ndeko na ngai journaliste ce qui est en train de dire, je change la constitution en Bokalabiso. Parce que je suis tout si. Je suis tout si, c'est normal. Je suis en train de politique en Nambe. Je suis sous le pouvoir. Je suis tout moko. Donc, je suis contre ça. À ce moment-là, je suis en train de dire que je suis en train de dire que je suis en train de pouvoir le peuple congolais, a possession yamboka na Congo, République démocratique du Congo. Donc, oh tout bas ça la kuna, ils ont dit que maman mboka fait l'occuper, na rosenga na ba combattant, ba militaire, ba mai mai, ba ndeko, nous sommes là pour na souci yamboka, et c'est qu'il va vous ne va libérer mboka wana. Tokanga ba tunyo sont de ça mais ça m'empêche de bomba bango. Pour mon tomo en robi car aux alaté. Donc pour aller comme nous tout bas ça là, maman, ba ça tout bas lingi ba ça là, kasi. Biso de libérer Mbokawana. Papa, si moi qui m'a dit biso, a repéré son makasi, a libéré Mbokawana. Biso, a dit Mbokawana, l'on a biso. Tu libéré Mbokawana, peba nguna ya Mbokawana biso, bako koufa. Yo, grâce à la terre, prison à la terre, et zane liwa, on a le bina maman, sorinza ma rolingo à la wana. Toko bon mabango, toko nika bon mike, na stade Kamaniola. Oh, bah on va changer combo. N'a la bille comme on est stade Kamaniola. Yangwana toko nika mibemela mwa mike mike, c'est tout. Ok, to yeli sus na mutuna na biso mususu, oh deja to tuna ki mikolesila yeko leka, edikambo etali ba eleksyon. Na ba eleksyon, mutuna na biso to tuna ki na ba eleksyon, ezala ki ete, eleksyon 2016, ezali ko ya. Lelo oyo ba kombatan mususu, ba kobaza pou ba eleksyon, ba kende. Bobosa ni ete de 2011 si la koleka ah wa biso tout ozalaki témoin makamboleka na 2011 mais lelo 2016 et puis si bino nsusu envie bino na surtout témé parmi vous bande ko mino nsusu balobi ete ba kende nsusu ba élection ba nsusu ba komi contre c'est dire benine ti mobulu na kati bokolo banine mama journaliste na sepe la rapenda mingi na mituna ya boye pamba te lito tozali ko bunda tokomona ba ventirier ebele na 2016 awa ba misusu bazolo ba kombata ba kombata me baza pre ba kende be election tala ngai naza mukongo munianga balo bakabwena muno kwa mboka na biso nkutu ya zoba bayiba anga nkumbu mosi elakisi ke saki ya zoba bayiba kaka mbala moko pozo bazwa kape mayele 2016 bayibi biso bele 2006 bayibi biso bele election i politika nambe a perdre mais Jean-Pierre Memba butakanya ki areniete batie i politika nambe oletozwa mayele tozwi mayele te deuxième fois na 2011 toche biso nyo so motema papa Tshisekedi toche poa election toke ndekuna tilelo elo kombokote Sikoyo, troisième fois, Sikoyo, attaque tout zoba yango. Tokoye kozwa mayele te. Ba yibi biso 2006, 2011. Sikoyo, 2016, bozo kene na bino kaka. Dans ce cas, moutoua toko benge sumu yibi te, me toko mi benga biso moko ba zoba. O, nyon soko kende leksyona, azo kene ko pe de tana ye, ba libera ka jamen mboka na be leksyon. Tomoni yango deux fois, deja nenge salameli. Troisième fois, toko kende kaka na lumbe, lumbe, mwete, mwete. Donc, maka ma be leksyon, ezate. Oyo nyo salingi be leksyon. Etalie akende. Me bo zonge la biso te nasima. Boya ko plerniche li susu. Ah, tala boye. Ba yibi biso be leksyon. Boye na boye. Pepla marse te. To yebi si bino deja. Bozo mwona nende bazo change constitution. Bozo mwona nende bazo ko manigansé makamunye so po. Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. A se maintenir. Me bozo kende kaka na be leksyon. To lo baki awa.
politicien moko te akoyeko ya awa na poto meto moni mususu Monsieur Kantompa aye na France asali na ye conference lumbe lumbe salamite mwete mwete salamite Roger Lumbala auti awa na kati ya Belgique apesi pe interview na alaise ye wana zo kende candidat 2006 bande konanga na ebite soki bozo raisonné ou pas mais proverbe na lobeli bino na kikongo bo comprendre yango ba yibaka mbala liboso ko ba mutu wana za muyibi mbala mi ba loko ba aza peut-être muyibi mais mbala mi satu yonde mutokomizo ba parce que mutu wana ayibi première fois deuxième fois troisième fois yesusu ayiba lisusu kasi yonde ba ba oza penda zo ba penda ya solo parce que ayiba ki boye otiki azo kondene ko yiba ozo tika ba kongole tobi manabuzoba élection 2016 même ba kombata o bazo kende Bogo regrette na bino kaka a moins que boza la batu ya politika nambe o ba prepara ki deja ke ba kende ba légitimer lisusu mais boye ba yango toko libere Congo na belection te to boza na makama belection na ingeta ok ndeko golia te likama belection lobini mama journaliste hein? Na bandi ndeko langa iko kwa si koloba nyoso notre pays est occupé na lobaka non tango nyoso mboka la vie est occupé ndeko kongola linga ke l'élection be combattre wa linga ke l'élection tout ça il y a l'élection déjà deux fois na 2006 na 2011 nous tout wana ipolitika nambe atika wa élection avant d'y aller na bokondi na kiti na bokondi ya mboka la biso combattre wa linga ke l'élection ata na mou ya mboka te et sengé na biso to encourager soulèvement populaire la mboka na biso peuple congolais a tellement pour a libérer mboka na ye tango yo combattre to linga ke l'élection Le la crise que on a la prochaine libu munayo on a souci à mboka te moto a une souci à mboka a kokiki jamais ko kende sika mon pa yazali bande ko nangai mboka oyo ya poto do fanda kaza ki po kipela itilaire election mon ezala ka awate na yebite tile lo boyaka différence entre occupation na opposition te un pays qui est occupé jamais élection ko kozala bon comprendre nga élection ko kozala jamais Et le bilan de la Roca Louosi, donc il faut continuer à faire ça, pour que vous raison, tout ça, il faut que vous continuez à faire ça, ceux qui ont la tête, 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 ceux notre pays est occupé, ceux qui ont la tête, ceux qui la propagande, ceux qui ont la tête, ceux qui ont nous sommes prêts maintenant à faire la tête, ceux qui ont la prison. Ingeta. Ok, tu es un peu plus de temps pour que tu sois un peu plus de temps na France ba menacé Odombo. Batu nyoso ba lobeli yango. Kasezanga kikaka batu Yolande tomoni batu te. Yango towe vrema epa na bino. Ba kombato na mezani tango nyoso kozala kala bino. Na ewe makotuna bino mutuna oyo. Menase o Odombo azwaki. Bokoloba nini? Pona likambo wana. Merci mingi mama journaliste. Omoni toza na kati ya komba. Komba ezalo kola arme. Na kati ya komba erbozo bunda. Eza toujours na esprit ou babengaka esprit de camaraderie. C'est-à-dire, soki moko na bino aza attaqué, boza obligé ya ko défendre ye, quelles que soient les conditions. Na simande, boko yoko lobe la moutou na bino. Odombo asalama be, asalama lamu. Oyo kolabo ya papa wemba aza na droite ya ko yako zwa groupe ya bakuluna na ye, babeta Odombo. Soki mama oza na mwana nuna kati ya ndaku, mwana salili kambo. Ogondi mapenda voisin awuti kote muso ya kobete lo mwana. No, Odombo aza mutu na biso azali kombata. Asala mabe, asala malamu etali biso ba kombata. Yo wemba na kikolabo na yo, oza na droite oya ko touche ye. Soko touche ye, o touche tous les combattants. Eza la probleme privé ou pas, oza na droite yo tata enda kumusu de sirkwa en kolabo oya ko touche mutu azo bundela mboka. Soki ezali ya solo makambuana. Mais ndenge to landi ba version to monique no wemba amata akita azana droit mo côté ya ko toucher Odombo biso to ko côté la ye to ko défendre en tant que combattant po esprit ya combat ezala ka ndenge wana ta bozana front muninga na bino soldat akwei kuna ba défendre ka ye tala ba juif so bazana guerre so ale bembe kuta pamba batika kate il faut soldat nyo so juif akufa na front bazwa ka ye bazo zonga na eti ba zonga na Israel donc biso ba combattant toko tika kate collabo a s'attaquer na un combattant toko défendre bec et ongle
parce que esprit à combat est un esprit de camaraderie. Bon, quand ça te porte, ça n'a pas de division. Bon, profiter, bon, y a bon bête à combattre à mon robot. Le lobe bête, y a donc bon bête à soumoutou. Ton numéro, ça ne passera pas. Le col a beau toucher. Boko mona ke toza ini toko sangana la bino toko beta bino nde boko lapa soki toza ba problème na biso toko regla ngo entre biso mais ce n'est pas à vous bo profiter na mwa kakofoni wana bo yale bo ba no beta ka ba combattant mususu to nimie loko wana te ona ko loba yango wana tozo buna pona Congo mutu nyo za zo buna pona Congo azana droit ya kozala défendi qu'il pleuve qu'il neige toko se défendre biso na biso bazo sala plan pour pas déstabiliser le combat en France. Babanda qui n'a Martin Sali. Mais beaucoup cocaté. Si qu'on besoin côte à côte à Odombo. Mais beaucoup cocaté. Bosana besoin qu'on luka toujours pour déstabiliser le combat. Mais biso toza éveillé. Jamais tu connais qu'on a une version à Bakolabo wana. Parce que Bakolabo est raison pour sa version à Bango. Et ça toujours pour pas déstabiliser le combat. Tala aventurier à Mandefu Oyo Lushima na RTNC. Batu ya ndengu wana biso soki tozui pouvoir na Congo batu wana d'abord elu sima eske boyebi kazala ki pesera nzombo na fleve lelo akoma na RTNC akoma koloba ko oh bakombata boye oh bakombata basali boye lusima le tubi papi tamba na pasteur moko boye makoloko tambu la zalaka ya apare ko kala azonga epa Hippolyte Kanambe le trio wana bino nyo misatu wana toza kozela bino boye baka deja ke soki to libere Congo boko luka place boko kimela boko zanga place ko kende bo tika ba combattant tranquille toza ko bunda pona Congo za la libere bino bozo profiter na ba mieto bazo pesa ka bino kuna pobo luka bo déstabiliser combat bo lo bakabilo baloba bo sala ka oh nyo so bozo mona za bien mais bo yeba ke vous allez payer ça boko koka combat oyote combat o eza ya ba koko combat o eza lika mama belé eza lika mba individualité. Soki boluki bo déstabiliser na France, to na Belgique, to na Hollande, boko kokate po ezali kambu privete, ezali kambu ya mabele. Toko soutenir Odombo, tina suka, toko soutenir n'importe quel combattant wa kozwa problème, tina suka. Na combat esenga toujours solidarité, camaraderie. Eza nengwana, esale maka partout nengwana. Na armée, na police partout, et ça sera toujours néwana. On n'abandonne pas son frère pendant le combat. Ceux qui attaquer, il faut toujours osalawana. Attention à qui m'abé. Na kuku, boye bise moi na mai, kosala raboete, sumalobeza m'abé, mikengela, zala moi maîtrise. Mais, exacte que bino bakola, bo boya kasiko, bo profitaka, bo bandako betaka, betaka bakombata, torotika la bino tante. Wemba, loko lo sale loko wana. Toko landa yo tina suka. Kutu, oyo mizisye mususu, amereko beta na Afrique du Sud. Toyebisi uwera, zwa yeba mizisye, soki fere, otika la yomoko, ba mizisye nyonyoso, ba okene pa kolabo wala musu uwera. Ezali je, tolubaki toko suki sayo, omonine toko teli bino na kana bino. Tala bangona bangoma komiko swana, eye mabe, ingeta. Ndeko kokola ndenge oya no livre ma tozali komona na kat na France kaka Odombo mtu azali ko menacer ko agresser et tomi déjà ça fait et ça me déjà je crois mbalami balé yango oui salami ezala mtu msusu te ba agresser kaka Odombo est-ce que ezala ngota msusu ba problème moko privété o bino bozo maligaza ndeko na bino me bozo kote la e non omoni problème ezali wana ennemi na biso aza multiforme, aza na ba facette belé, ako luka a déstabilisé yo partout. Ako konta ti na vie privée na yo po luka a déstabilisé yo. C'est ça le problème o toza na. On a minute oyo, ezo senga toza la soudé, to se soutenir entre nous. To tia ba divergence pembeni. C'est vrai, ata na ndaku mama nenga na uti ko lobawa. Oza na problème na mwana na yo asali mabe. Oko ni mapenda, mama mususu wa uta libanda ba nakobete lo mwana. Mais non, ezalakate, yomoko ko korije mwana no. Soko ko boma mwana no, boma mwana no yomoko. Mezate ke vwaza uta libanda, haya ko bome lo mwana na kate ndaku. Ezalakate, soki baza ku atake Odombo, c'est parce que ba yebi pe force na ye. Soki baza ku atake Martin Sali, parce que ba yebi pe force a Martin Sali. Kombata nyonso, o ba yebi kaza na force. Neti babe bakuluka toujours ba attaquer ezana na Londres bakuluka ba attaquer ba jenangando ba colonel mbonge ba nyoso tu ba mukendi bakuluka toujours ba attaquer esale makanengwa na meme nga bakuluka toujours ba attaquer nga meme ndeko nanga Black Mumbele Goliath mutamakasi azaliao bakuluka toujours ba oyebi kombe de ba phone nga na zwaka bazotia songi entre nga nande ko nanga Black Mumbele
Mais na comprenera toujours que ah oh baza ba collabo bazo linga ba semer des ordres yango wana esenga na biso photo za la mayele toye ba objectif na biso zali ipolitique kanambe dégage soki ba attaquer combattant moko total ango na miso mine toye ba le pourquoi baza ko attaquer combattant wana c'est parce que il dérange yango baza ko attaquer soko za raison ko déranger te combien de bato ba bimaka na basi ya bato na mboko ba passer boni ba sali ba dégage so yoki ba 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 ke beta ba passer wana hein. Moi, si on a un colo, donc, ceux qui sont qui sont malobés, ah ben, il faudra le bano, un colonel, un ciseau, ceux qui sont étalés. Est-ce que c'est bon? Parce que nous avons dit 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 que dit que nous avons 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 but ya batu wana bazo ko attaquer ba combattant bazo ko luka ba fai place ezali ozo mona ba ko luka ba fai place ezali po ba konta net na vie privée po ba balusa likambo ngo po ba lia yo bien e bima ya Congo te bima vie privée po ba combattant ba kote lote yango na zo ba soki ba attaquer combattant il faut to fungula ka misu total biso jamais to ko ndi ma version ya batu wana bazo binemi na biso ndenge na lobby RTNC ndera Alexa ka ba image ya ba combattant na na Congo. Et ça pour nous discréditer biso batu wana ya papa wemba ba ko leka toujours na image ya mabe ya ba combattant pour ba discréditer biso biso to boya ko soutenir ndeko na biso pour ba liende ko na biso soki ba liende ko na biso c'est un combattant de moins donc biso to za ko s'affaiblir yango wana pour koma na biso ezala affaiblité nous sommes obligés esprit ya camaraderie faut ezala to soutenir ndeko na biso ezala ye ezala mususu o ba ko attaquer il faut toujours to soutenir to keba na ba version ezo uta na cas adverse parce que même na classe batangi sa bango critique historique er bango bazo pesa version na bango faut bo analyser quel est le but poursuivi par ce groupe là pourquoi bazo linga ba landa version na bango eza toujours na cadre ya ko déstabiliser combat yango na biso to bino ba version na bango wana to kolanda yango te soki mwana no asali likambo yo mama ozala plus na confiance ya mwana no kotune mwana yo likambo ni osali voisin za kolanda okuna me rotika te bon voisin ye kaka lobia yibaki li pepa nangale eh hey, mama voisin bana ro beta mwana nanga ezala kate on défend toujours sa maison on défend toujours les siens ezala ndenga na esprit ya combat toko défendre ba combattants nyonso partout na monde entier bazali ezala bandeko na biso wana Afrique d'ici na boloko toza toujours de cœur na bino tokotika ka bino te ata na ba prière ata na ba moyens nyonso ya ko soutenir bino donc il faut toza ne na kibomoko soki ba kolabo mutu lokola le tubi papi tamba aleki alobi likambo to landa te parce que ye akoya na version na epona ko déstabiliser biso Lushima l'ancien pêcheur de Nzobo, soka lobby, to landate, makolo ko tambola, groupe wana misatu, koma ko leka na RTNC ko loba loba bi lobela, to landaka ba version ya batu wana te, wemba lobby ya ye version, to ko landate parce que ye aza kolabo, a ye bi ango bien, aza na droit ko pesa biso, leçon te, ye aza la mbano na ye, o eza ko zela ye, c'est tout. Biso to ko landa ba version ba kolabote kolabo ya pesi version mama nenge za ba kolabo ye alobi par exemple que non tala ndeko na Black Mombela sali al na landa kamba mo version kolabo non il faut na mitu na meya ye kolobali kamba bo biti neza nini ngai na ko croire ndeko na ngai na ko landa ne version ndeko na ngai o ya kolobana ngai yango ne na ko croire donc na ko ko landa jamais version ya ba kolabo ya papa we mana group ne ba kuluna jamais ezala kate to ko défendre ndeko na biso to ko landa ne version ya ndeko na biso ingeta ndeko goliate agression odombo réaction ezalini tout d'abord na remercier ndeko na ngai koko Louose Anderson na onu sa uto loba na banzi lobi déjà nyoso mais ngai lo na loba kake combat to sala banguna bazali belé banguna tellement ba leke belé la trahison et là entre biso ba peuple congolais to za boyokanité to za ko funda baninga la jalousie la haine. Et ça livre vraiment ma casse n'arrête pas la biso. Batwa lingi batwa sangana te, batwa lingi babola moya mutu te, batwa lingi toujours kofina batu kofina kofina kofina. C'est la raison pour laquelle tozali toujours ba umbu ya bapaya na mboka la biso. Juste à ce que to kolongola moli mwana mabe, oh malheureusement ma pasteur ba kokite kolongola yango, la haine, la jalousie et la colère oh ba kokite. Na ebite sokito e kolongwa ndenge nini mukolobilo kwane kolongwa
tant que le Congo est libéré. Bon, pour le sujet de Ndekonanga Odombo, Odombo a un monde de l'école. Il a un gendarme de la République. Il a un monde qui a risqué la vie, il a un risque de la vie. Quelque chose que tu as critiqué, moi je ne suis pas là. Moi je sais que Odombo a un monde qui n'est pas Hippolyte Kanambe, tant que tu as un Odombo a un monde qui n'est pas là. Voire même, tant que tu as un confort, tu as un papa qui est dans un hôtel. Qu'est-ce que papa qui dit dans sa bouche? Binonde mutu bali ba hotel ya kufrene biso binonde boza binonde yonde tu vois azala ki mal vu devant lui yango ko prouver que Odombo za mobunde na ekolo na mwetali ba relation intime la vie privée de quelqu'un na rokota te kasi na yebi ke wana no se ba montage ya lokuta pour na déstabiliser komba na biso nde bazako finga bazo linga ba kabola biso nde ka ndeko kokwa utolo ba qui songi songi mais n'a pas que ça na ekolo jamais na kotika la ojama contre mo bundeli moko ya ekolo moto nyoso akoi na motambu ngai esengeli so na zaliwa na bimisela na longola motambu ekangiye na bimisa yazwa bosomi na ye na kokoli ngate de kona ngai azala na makambu wana kasi na wae tali ko sima na nzoto bande kona ngai biso to za bato bitumba to bunda bitumba mingi ya nzoto to banga ka bitumba te. Soit la mandante ou la coquille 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 ou la coquille. Botika ba combattant libre. Botika ba bunde na ekolo libre. Botika ba gendarme de la République libre. Ba sikile libre mana mboka ya bapaya. Soit la mandante continue toujours de déranger ba bunde na ekolo. Bande konangai, na la mou mingi ya peuple congolais. Kasi na tango wana tobosa na bino ke ba peuple congolais. Botika ba ndeko na biso libre za ko bunda pona ekolo. E loko bino ba kola bo kosala, bo bwaka ba kasaka ya kikola bona bino, bo ko rejoindre biso poto libere mboka na biso. Ba ndeko mboka sana maboko ya bapaya. Botika ba division. Bo ya to bundela mboka. So bino loko ko komi libere ndeko. Ta so fana na lemba, fana na kingasani. O ko retouve le pango na bino. O ko sala bilanga, pe ko sala ko sala mboka na yo. Mbongo za ko so ba ndeko za ya mbongo ya makila. Ba mbongo ya makila, e ba mbongo ko garder yango te. Bako yiba yo yango, eko bomayo, eko mwasino wa zalandumba, eko salo maka mounyo so mabe. Bwako rejoindre peple kongole ba kombate wa so bunde la mboka. Bwako rejoindre, bwako tika kofinga, bwako tika kumenase ba peple kongole. Ezana batu mso menase, ezane liwana yo. Mwoto mwoso kange na nzoto, tia oko si sa ye, soko si si ete ya oko si sa yo. Bwako tika ba bunde na ekolo libre, na ebisi bino pula denye fa, bwako tika ba bunde na ekolo libre. To bo ito bomana. Bwako rejoindre biso, tobo mande Hippolyte Kanambe, tobo mwa paya, on soba na mboka. Na tango wato kotala, o toko sana sima. O na kolo wapola Odombo ya ngwana. Soki ndeko mwasa sana sana bakizasyo ke Odombo wa sake soki nini? Eh? Ake na justice. Soba ndeko neba sana liki baba sana bakizasyo kontre Odombo. Wake na, nous avons la justice. O liye ke, o le kaka na televizyo lo baka lo baka. Le kaka na kena justice. Mengana ko defane ndeko na ngati na suka. Kino liwapo toza babunde na ekolo nous sommes les gendarmes to ko banone jamais mobunde na ekolo na funa fond ya bataille. Merci. OK, un mot de la fin pour to succès ma sona biso ndeko koko. Un mot de la fin, j'allais toujours nenge toza ko loba ba peuple congolais bo la muka. Élection 2016 bo landa yangote bo kendete Eza lukuta, balingi ba menteni toujours Hippolyte Kanambe na pouvoir. Bit na biso zali, Hippolyte Kanambe dégage. Il faut un soulèvement populaire. Bo rejoindre biso, bo soutenir combat na biso, poto libérer mbo kanabiso. Na pesi mbote na ba kombatani yonso ya monde entier, na ba site oye soutenaka biso. Le lot dans la Belgique, souhaite aussi cette interview, tozo kota sensibilisation, boye bibino moko, candidat na biso, Jano Kabuya, yende il faut bo voter peuple de sa Belgique to koti sa na parlement wana po yepe akota na lumbe lumbe kuna na kati ya parlement po esunga d'une manière ou d'une autre mboka na biso Congo yango wana liloba suka na lagi nango bandeko mbote ebele. Merci ndeko goli ate un mot de la fin. Oui, mot de la fin na osenga la bandeko na ngano sa Belgique bo soutenir ndeko na so Kabuya na ba démarche mneno asali c'est un certain jeune qui est courageux na osen avant ba ndeko bo soutenir ye pour à défendre peuple congolais nga la vendre na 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 Hollande na Belgique té na Hollande kasi ba ndeko no so vendre na Belgique surtout na Bruxelles awa bo soutenir ndeko na biso afaka défendre bino na ba droit na bino
nos droits, surtout biso à peuple noir, droits biso mingi za bafoué, ça ka ya poto. Na tangu ndeko na biso moko o azali nègre, le ko la biso, aza la poso la biso à se présenter niveau ya ba bisika wana ba élection et c'est ngali tangu so soutenir ayé afin que azo esik e bonga wana pour aider peuple. De na rosenga bandeko nyoso bolongo la barankine ba problème tafu boza ngona ye aza ndeko na bino pa ko tika tout ndeko na bino. Donc ndeko na biso après si élection to voter ye bandeko to participer na suffrage universel o ye a ko sala bo sout bo sala jour wana date wana bo tia voix na bino na kombo na ye aza ndeko na biso vraiment na on pese ba courage makasi pa azali a continuer toujours et tumba na bandi makamusu na wolo ba mama ya suka na pesa ba mbote mingi na pesa courage na yo mama ndengo toyeno ana Belgique pe na mama na biso cameraman o aza toujours makasi jeune na biso vraiment courage makasi pour la bande konyoso vraiment ba mbote trop pour la ba combattant nyoso makasi kala etumba po etumba na biso suka wate faut continuer obunda jusqu'à ce que tu libères mboka na biso na mboko ya ivorien illettré zoba kizengi ndoki Moyibi, on a bien la combat Hippolyte Kanambe, ne va tout soit bien avec Kabila. On a bien comme on a été, pour la combat à papa, Laura Désiré Kabila, on a Koufa. Ingeta. Ok, merci Mingi, nandenge bosila ki ko zalananga elongo. Vraiment ba landia masolo ya sika to komina suka ya masolo na biso, vraiment na kopesa bambote na ba nyoso o bosili ko landa biso pe bozali tangu nyoso ko landa biso na masolo ya sika. Na kopesa mbote na yaya kuyalu bakembisa, na kopesa mbote na mama Chantal Mambo, na kopesa mbote na bino nyoso o vraiment botaka ngali boko poto kende tangu nyoso liboso. Na bosanite site na biso RD Congo Info. Na bosani lisusu te congosolution.com oyo tozali na bango partenariat vraiment masolo ya sika ekomi partenariat na site wana mibale bandeko tokomi na suka masolo na biso tokutani mbala ya sima au revoir.